tapez Landa Ouest Production TV. Merci. N'oubliez pas de vous abonner. Malamu na émission na biso noce de mariage lokola boyebi tozokoba na bainvité na biso ya village ya Kola boyebi équipe na ya noce de mariage esalaki déplacement na Kola toza bongo na Congo central un village situé entre Kisanto et Mbanzangongo nde wana tozalaki kosolola tozokoba kosolola bacouple na biso alors mpona numéro na biso ya lelo toyambi susu couple moko spécial bango basali 15 ans mpe baza na 4 enfants. Il s'agit du couple Jonas et Prenette Mbaki. On a demandé de kosolola pour l'annonce des mariages na biso ya moko ya lelo na souhaité bino pour la démission mpe bokozala suffisamment édifié. Bonjour Maman Brunel, Maman Brunel, merci na ndenge boyambi biso na cadre ya émission na biso noce de mariage émission tozolobela makambo ya libala tozokutana na bacouple mpe bakopartage na bango baexpérience na bango. Papa Jonas, salon d'information tozwi vos 15 ans de mariage, vous confirmez? Oui, c'est confirmé. Oui, maman Brunette peut confirmer. Hein? Ok, dès nous sommes là. Papa Jonas. Maman. Vous avez dit que avant de faire penza na maman ali kabama so na biso. Soki maman Rachel quoi la zala tu le motuna libala ezali pona yo libala ezali nini? Libala eza ata na Bible bakomango mwana mobali soka kodi abotami pa na bango. Akoluka pesu ya ye musungi komisa bakoma esika moko basala famille na bango. Epana nga libala na yebi mutalonge pa na ye akeluka musungi na ye bakomi eloko moko. Ya wana de libala. Bon maman Brunette lobi nini? Bon ngapela lobi ndeza kande papa ndenga lobi soki mwasi elenya mwasi opole sengeli oluka pe musungi ne obokozana ye po bosala libala bosala famille. Ndenge papa Jonas akutana na maman Brunette basala bango libala lelo tozoloba 15 ans. Alors papa Jonas metela biso na bisolo bokutana na maman Brunette esala bakindenge nini? Bien. Hai natangi na kinzundu na ye na kola ya botami na kola ke kishasa tokutani nzamba la kisinga ye motema na ebeze pa na ye atuni to sololi bo ezateke na 15 ans tosali mbala moko akoti na ndako tofani 2 ans na moni vraiment que non au moins si fallait na tsana ndako nakeso na ba parents na bango ti ayo fana 15 ans ya mwa tozobetela masoko et puis to balana ça fait déjà 15 ans bokutana na awa na kola to na kola epa na bango na kola epa na bango OK tolingani komi loko moko donc olobi ke ezateke tango tokutani bango tovandi toujours na observation totale mpe namoni mwasi esengeli na bala ye eloko nini kasi omonaki mpa mama Brunette oyo endimisaki motema na mpenza ke ye wana nde asengeli obala? Bien, la soumission azalaki fidèle epa na nga la fidélité likambo nyonso nga na oloba ye abana olandela ngo ye mpe nga na oloba ye azolanda oyo ye mpe oloba nga nazolandela ngo dans le sens kuakele toza eloko moko nakangi na mobali mosusu te eza teke no lelo atsenga swati nasombele mafuta na koki teke no akimanga asupporter papa swa nyonso ezake no na jangi me azana kondima ke oyo aza mobali na yango wana etiranga attention ino oyo soki na tena ndako tovanda kimia tosala famille na biso c'est pour cela que lelo azobenga mwasi na ngai. Maman Brunette yo lobi nini na motuna na ngai eloko nini endimisaki yo papa Jonas na bomoi na yo malgré mibali ebele baza na kati na kola?
eloko ndimisaki nga tozalaki bien na ndenge mpe tokutanaka na ye alinga ngai ti tokokoma eloko moko me eza te ke azwaki nga kaka ke tofanda mbala moko te tofandaki te tobandaki na kotalana na bizaleli ye mpa bandi kotala nga mpe na bandi na kotala oyo ya ye ka bongo nga na sipotaki nyonso ya ye ye mpe asipotaki nyonso oyo ya ngai nsima nango nde ye akendaki mpa baparent basololaki na baparent nyonso ndenge esengaki ti ntango ekokaki ayaki kosenganga donc na liboso ya bapaster na tobimi te mais naza na kondima ata lelo te tokokoma kaka po deja basolola na baparent nyonso mpe oyo mobali asalaka deja sala donc etikalika mpo tobimaka liboso bapaster na leta mpo amona biso. Ok, papa Jonas, mabala awa na mboka esalamaka ndenge nini? Bien mama, biso awa na mboka mabala esalamaka otindi lettre kuna pa baparent na bango keno apapa mokolo te date tele boye nga nazoya kuna po apropos ya mwana na bino ere okende kuna oyebi keno kokende kokuta na papa bamema otande casier mwa sac ya sucre mwa sac ya momo eza wana makayabo eza wana oke bosoli na coutume na baparent entre les deux familles bapapa bamama famille ya papa famille ya mama ti ndima mingene soki likambo eza te boke bobalani bamosusu mabala na bango ezalaka ya condition kene yo fo obalaka mwana ye ntele wana parce que bango na biso tobalana me biso ezalaki bomo te oyo ya biso ezalaki shwa moto asali shwa na ye akenda na moko mpona biso mabala esalamaka bomo. Ok. Mama Brunette, awa na mboka soki ndenge papa Jonas aye kokutana na yo asengi yo libala eloko nini basi ya mboka bokonsideraka neti biso tomonaka neti biso touti Kinshasa basi ya Kinshasa babengaka bango bamaterialiste ifa mona mobali aza na bambongo mobali aza na ndako mobali nalobi te basi nyonso me mwasi mosusu atalaka nano estce mobali oyo soki nandimie lelo aza na mbongo amokolanga estce mobali asalaka estce mobali aza na ndako mobali awa na mboka eloko nini bokonsidera neti papa Jonas aye eloko nini botalaka nano fo azala nango mpo ngai Brunette nandimie na libala. Bon, namonaki na ya liboso nefandeli na ndenge tozalaki tobakofanda bien nyonso bien azalaki na ndako na ye ndako ezalaki bon kozanga ezalaki nango me ata ya mokie nabandaki nango kozwa azokokisa onga nazalaki nango onga naposa na ngai ndenge bakotindela abakokokisa natalaki mpasi nete natalaki mpe bozwi na ye te nandimaki eka bongo tofanda nati mpe ntango ngonga ekokaki na ndenge mpe tokomi ndako moko. Mais na ndenge tozosala baémission na biso na kola nazomona ondire basi ya mboka bozondima bapasi ya mibali makasi koleka basi ya Kinshasa eseke na bino eza nini? Tondima mpona tozala malamu ndenge tobokola bana totonga famille na biso tozala malamu mpo tokende liboso na bana toyeba kotangisa bana mpo liboso na biso mpe ezala malamu fo tondima kaka nyonso fo ndima fo kosupporte mobali na ntango apasi mpe na ntango ya bisengo po ntango nalingaki ye ye mpe alingaki nga tozalaki bomoko na ntango tokomi ndako moko fo tozalaka mpe bomoko fo tokontinue kaka na bolingo kaka wana tozalaki tokochange te fo tozalaka bomoko. Na mboka awa boza na masolo ya mabala te oke bato babandaki libala mpe na nsima bayokani te bapanzani ezalaka te na mboka ezali ndeti na nga moko mpela neti papa na biso moko nani papa na biso azwaka mwasi mama na biso premier bureau me azwaka ndeti deuxième me abalaka mama na biso te bamikabwanelaka aye kobala deuxième bureau tellement mwasi wana tozalaka ndako moko me abandaka kolinga biso bana te abandaka konyokola biso mpe tobandaka konyokola mpo papa kotika mbongo ya kotiela biso biloko te so tomoni atieli papa biloko na mesa biso fo tokelia oyo papa batikelaki papa biso tolie totiki basani soki papa ya kosokola mpena maboko na ntango kolia kofungola basani biloko eza te aka kobenga mwasi me ndenge abenga bana telimanga mwana liboso na bapapa tuna mpona ni biloko eza te na sani réponse eza te na mbongo tikaka atielaka biso eloko te soki opesi mbongo ake futa na classe afutaka te
anyokolaka biso biso yango mokoma komona te soki atie biloko oyo ya yo ke tobima libanda te yango tokolia kaka oyo atieli yo epesaki kati lelo bazalaka na mwana moko na ndenge mpe bakabwana aye kozongela mama na biso sikoyo na minute fo abala ndi mama na biso baza nde ndako moko me azolinga akende mpo bapara na bango mpo mariage pena esala. Donc so na landio bien papa na mama bazwa kokoso na libala tango papa azwi mwasi ya mibale nde mama akokaki take na ye ake na ye me azongesi mpo bino bana bosali mama nko biso tobakoluka bakokokisa ngo te tobakoke toke libanda te okatieli papa yango kaka tokolia. tozokoba masolo na biso tozobeta lisolo ya couple Jonas na Brunette wana ezalaki ka baparenthèse tofongoli. Papa Jonas toyebi ke libala na libala ezalaka na bakokoso nango bazalaka na histoire na bango bazalaka na badifficulté na bango okutana na mama Brunette osenge libala olobi bozwi na temps ya kosobserve mpe au bout d'un certain temps omoni kaza mwasi akoki na yo okepa baboti osali oyo esengeli osala ozwi mama Brunette otie na ndako. Tomonaka bato mosusu ntango mwasi azalaki libanda mwasi azalaki kolakisa bizaleli mosusu ntango otie na ndako mobali asimbi moto alobi Brunette azalaka nde boye nayebaki te na libanda azalaki Brunette mosusu na ndako akomi Brunette mosusu. Est-ce que na lisolo bolingo na bino bokutana na basituation ndenge wana? Mama, quel que soit le cas, parce que libala nyonso ezala bakoko na biso koswane bana kozanga te mais vérité kande yango evandisa bato na ndako parce que ozwi mwa 1000 francs kaka madame mwa 1000 francs eza awa nayebi te tokosala nango nini ye mpe ndenge azwi wana mwa 1000 francs mpe 500 papa naza na 500 donc achange bizalite mpo na ngai bamosusu bachange na bango me onga nano namona te mwana lobela yango eza te onga namonaka yango nafuna lobela soki biso vraiment tozalaka bien parce que makambo na biso na ndako ezalaka bien secret na biso ya libala eza vérité bosolo ndenge ayebisanga bosolo ndenge mpe nayebisaki bosolo yango wana kokoso eza te me bakokoso na bandako ezalaka te eza teke no tozwi mwa problème na biso entre biso na mo na biso toluka bato libanda oyo kobongisa biso te biso eswaka na chambre biso mibale parce toyebani yango balobandaki kongo te toyaka baswaka na matango parce que oyo ozwi fo olakisa ngo mpa mobali na yo mobali mpe ozwi fo olakisa ngo mpa mwasi po ezala bien yango wana basilinga na yebi na libala. Ok, mama Brunette na bandona ndi motuna natunaki papa Jonas omonaki na libanda boza na projet ya libala ozomona ye na bizaleli moko boye bokomaki na ndako papa Jonas akontinaki na bizaleli wana to omonaki ntango mosusu mpe achangeaki makambo mosusu mpe obandaki kosepela nango te achangeaki te ka nde ka tozalaki nde ka bongo ti tokomi na ndako ka bizaleli ka wana soki mwa sanfo ezali akolakisa nga mpe so naza nango akolakisa ye toboyi te ndenge ka selo papa lobi makambo ezanga na ndako te mais en tout cas na mpe nabimi libanda teke nabenga moto ya libanda afandisa biso arrange biso te ye mpe nano abimi libanda teke abenga moto ya libanda arrange biso te esilelaka biso mibale tokofanda toserange soki etangami te nga nasalaki mabe nakosenga ye bolimbisi etanke aza mobali nakosenga bolimbisi tokoserange ekosila nango olobi soki sans frais ezali akolakisa yo mpe soki sans frais ezali okolakisa bino bale bosalaka bosalaka ni bilanga mpo bilanga ye aza mason ye aza mason bon kendaka ne mpe bilanga mais aza mason nga mpe nakendaka nanga bilanga namoni na mboka mpenza likambo ya bilanga eza critère de choix. Oui, parce que ana mboka tozana misala te misala etika bilanga lobake no soko yekola musala na yo omoni ke na cha musala na valeur soko sala couture neti bana basi asa couturier femme couturier akotonga mo atelier na ye azo sala wana soko sala musala wana te foto kende na bilanga foto de na bilanga c'est l'agriculture muri manzango souvent biso na manzango agriculture les sa manzango ezala awa na ko tina cité agriculture là parce que ce que bilanga te jamais bilanga on ko sokende soit mobile place so sala monique no a suivre vraiment moi moi ça ko ne so bilanga te ngele mesa ko te ka bosanda so ko na possibilité o zake no ya bosenga mais so zate faut que ne bilanga
moi les gens qui font les alors donc critères eza avant de la soko yekola musala te mais nazomona ondire mibala mboka boza vraiment na badifficulté mingi te na basi na bino par rapport ndeti tomonaka basi ya kinshasa to basi ya bavile mosusu baza basi moko je sais pas bazaka basi ya korevendique makambo ondire basi na bino ya mboka baza trop soumise eza nini ondire boza na badifficulté mingi te na libala nazomona ondire bacouple nyonso nakute na bango ondire boza na bakoko te basi bandima bino makambo nyonso eza kimia to ndenge nini bien mama eza teke no bacouple nyonso eza bien mais eza selon ya caractère ya moto na éducation de base chez bango parce que oyebaka no bongo lelo so na sali boye te mobala azosala te parce que eza na basira mbula ntango ozwi kope ya kotonga ndako te sikoyo mwasi avandaka na ndako okolia nini ntango so mwa économie bozali mbongo ozala wata 500 000 bocyango wana place wana toliaka ngo loyeko longoli 2 000 loyeko na 3 000 ekosila kaka c'est plus mieux mwa mbongo eza wana ezosunga biso mwa malade mwa scolarité ya bana kolata mpe fo ezala wana donc opesaka de base mpo mobali te oyo basalaka bongo bayebi na bango savoir vivre te bayebi mpe kobalisa motu na bango te soki na bakeni badifficulté wana ezali me biso ya awa bayebi ke nofuna luka mobali era luki nga na luki tosangisi ndako na biso ezala te yango wana badifficulté ezala te donc likambo ezofacilite na mboka eza kaka ke mwasi azoluka na bilanga mobali mpe azoluka mais à part ndeti makambo ya kolia baconflit mosusu na couple komona bacouple bezala na baconflit na bango mosusu apart makambo ya kolia na bacouple ya mboka bagenre nini ya baconflit bokutanaka nango ke esali incompréhension na kati ya libala bon bagenre ya conflit ou bien badifficulté oyo tokutana na mabala nete bato mosusu na bamboka ndenge na uta oloba première parole na soki basalela yo choix faut ozala difficulté parce que yo moko te moto osala choix wana mais soki osala choix yo moko moyo okutana na difficulté wana eza te donc eza problème ya choix mais namonaka bapapa kala balobaka kutu ntango bazalaka kosala bana bango bashu ezalaka bien mpo eza bafamille mibale bayebani bayebi ke mama Brinette aza mwana papa boye papa Jonas aza mwana papa déjà bafamille eyebana kutu bapapa kala nayoka babi ezalaka mieux ke lelo ndenge bato bakoma kopona wana mama je vais vous répondre que non c'est une mariage réservé par motif parce que ayana bengana na ngai mais okola papa wana na papa na biso bayoka na mwana bengana ezati wana une mariage réservé par motif c'est quoi la relation mais oyebi mpe bakara na mboko eza ke bamariage yango ya commission mpe lelo bato bakabwani si ezalaka bamosusu bazalaka oyo baponaka no lokola yo oza monianga nga naza mondibu jamais yo monianga obala ngai parce que soki toza na mosala esili nga na okendanga na mboka te na manianga kuna na okende te ezali oyo basalelaka bashoi obe soki ne badifficulté wana ezali mais mama Brinette basi ya kinshasa bazomona lokola bino basi ya mboka ondire boza vraiment évolue te bovanda na libala te mobala azosala makambo nyonso olobia nafandaka mpo na bana na nga basi ya kinshasa mosusu bakoma koloba na bala mpo na bana te so namoni esilike nanga bino seke na mona mboka eza nini ke ata mwa bakoko so ezali me navandi kaka na bokola bana bovandi kaka mpo na bana to eza vraiment libala mpenza bolingo te mpo na ngai mpena ntuka mabe ezanga na ndako te me mpo na ngai antuka tofandaka bien nyonso ya bien nafanda mpenza na bongo tobokolaka mpe bana na biso bien namona nange eloko ya mabe te mpa mobali oyo ngai namona nange eloko ya mabe te antuka mpona wana fo koloba tofandaka na biso bien nyonso ya bien donc toloba bino mpenza boza couple centre ya papa Jonas 15 ans de mariage boza bato te nde balobaka ke moto aza parfait te donc bino banda 15 ans bozaka rose na rose likambo te kekutana to kopotana neti mama Brinette abeti solo ya libota na ye papa wana mama bazwaki bino parfait 10 sur 10 boza na kokoso moko te 15 ans biso torangeaka na biso torangeaka tofandi so mabe ezali papa kofandisanga nga mpe na kofandisa tokorange makambo si tokolinga teke bato libanda bayeba kasi yango nde mama na likambo na ngai yango wana mpo biso tolobi na émission na biso tozosala partage d'expérience donc biso tovandaka na biso so mabe eza tobongisaka toli toyeba mpe tala biso na bisolo na période moko boye tokutana na difficulté moko boye me tala ndenge tobongisaka tala ndenge tosalaka ozala na likanisi ata papa Jonas motuna eza ya bino mibale ça va badifficulté oyo ezaka no parce que ezalaka nango ntango so opesi mwa mbongo mpa mwasi asala boye asali omoni ke bon ndenge asala mbongo te
okoki kosala mwa échange de parole mais ere kozonga nsima boye ate bakolobelango libana teke tosala makelele bato bayela biso batondela biso omoni likambo wana nasilikaki boye na boye osalaki donc nasepelaki te à la prochaine occasion kozongela so makambo wana te makambo ezanga te parce que toza parfait te difile te ata eza obe mwa mabe eza fo yo moko oyeba kodiscerne keno oyo soki nasalango boye ekomemela biso mabe na couple na biso parce que bana baza wana parce que makelele abendaka sata soki totie makelele tokoexpose bana na biso yango wana biso tokimaka mpo na biso mais mwa difficulté ezalaka fo kosarrange kaka parce que boza eloko moko Maman Brunette, sur le Bénin, moi, du solo, mon na papa, bon, yo, quand on était dans le moko, mais elle dit, bon, ça, là, qui peut bondir. Vous avez moi, likanisi ezali deka papa uti koloba ntango komona ke nga moko mwasi namoni ke te ndenge papa alobi aza na raison nasalaki mabe me esengi nasenga ye bolimbisi nakosenga papa limbisa ngai okomoni ke nasalaki mabe mbala nsima nakozongela ngo te jamais mpe lokola likambo na ya sepele yango te moye nakozongela ngo lisusu eza te fo nalanda kaka ndenge ye azolinga. Siko papa Jonas, les comme si tout le monde a la mabala, a tout dans la boca, na cola, pour lui faire ba façon de vivre à la boca. Tout le monde a difficulté de souba couple bazar, ngo eza gestion à ba belle famille. Au moins attend mususu papa Jonas va libala na maman Brunette, bon na famille maman Brunette bazo nga bacha maluba na libala oyo, famille papa Jonas bazo nga bacha lidoba ezo sala ke ezo déranger couple. Est-ce que dans beaucoup de gens là-bas, bon, on a couple la bino, aussi bon pour expérience, mon côté gestion et à ma belle famille, t'as qu'à couple la bino. Oh, bah wana bah mona makamwana bah zana politique à débat là-dessus. Parce que n'a jamais la famille n'a pas on va le grand mambe dans le sens que nous depuis aujourd'hui moi on a biso mais biso de ça là à fin de l'année ceux qui te jouent moi et l'autre tout coquille. Ah maman tout bon moi donc on était là-bas papa. Yes, à peine à fin d'année, et ça là, toujours mon bon boy. Bah, Jonas, tu connais, tout est la maman. Tu dois connaître, n'est-ce pas papa pour faire naïf, tu as la maman, tu connais la maman, tu connais là. Pour la politique, moi, tu y es bien, pour ma famille, la biso, on va être en bas côté, ça là. Yé, à qui ne répond pas, n'a pas qui ne répond pas. Donc, difficulté, on a vraiment les gens, you know, bâtir la biso malheureusement, bien ma famille, belle famille, oyanga, oubé, oyaya, n'a de coup parce que tosola pe na mikolo o baleki biso na age o babala liboso na biso ndenge tovanda na ndako parce que toza balakisa biso o mpe basalelaka ngo te bon ya de délinquant aussi bazoyebisa makambo me asalela ngo te motuka nde fo esala yango wana biso vraiment nga na balobelanga mabe te kema yo kutu mobala okende obala boye na boye te ata kutu bazwanga mwa filikamo no te mwana wana azalaka bien c'est que ça là que bon faut le on va bon yebe na par na ye denga ke na pa na biso soit so to comme na rankine parce que famille na ba to ko te la ke no to boy moi so biso na to so mambete nga peso ki moi difficulté za ke no de ka mo ke so se ke oh boy na boy kuna ipa na ba ko ko te la yeti biso déjà to sana secret wana le ba ba lo bela biso ma na secret wana ba to yebi déjà politique wana. OK, on va venir. Il faut voir makambo ba par rapport au ngenge papa Jonas alobi ba koko so yaka tant sur la gestion ba belle famille mais alobi bino d'abord maîtriser politique wana surtout moi eloko ezali donc dans des parts et d'autres pour le ba ko calmer situation wana. Yo ba sini na maloba papa lobi. Te papa ucholoba tokendaka pa na biso pe tokenda pa na bango en tout cas mpona okeo likambo te ezalaka mpe komona kote na donc ye kutu soki otoke pa na biso ata ye aza te ozo esali ke oloba mabe oloba mpo na ye en tout cas bakolobela yo ke ate toyebi yango te soki nga mpe ye mpe ndenge ezalaka ke o soki ndenge nini te en tout cas mpona likambo wana nayebi yango te nanu mpe esalama mpe te na faye na biso nanu eloko moka te. Voilà. Papa Jonas, ko baliso na biso ko kabino koloba tozomona toza bato moko boza na mwa basekret ebele par rapport à libala
secret na beza nini boye kola ngo bolanda ba enseignement eza nini connaissance boza ngo par rapport à libala secret na biso eza ka fidélité na soumission donc vérité ka tuku na loba vérité ye ya bombe na likambo te ngape na bombe likambo te secret na biso eza ka wana vérité ka wana oyalinga na motuna na nga mpenza te nalobi connaissance bozala yango par rapport à makambo ya libala bozwi yango wapi est-ce que boza bato oyo baboti nde bateya bino malamu to na kovanda na société bokotikoti baformation secret wana libala boyekoli yango wapi secret wana nauta oloba keno fo bosona o déjà baza na expérience ya likambo wana ere ozokende kosona bato baza na expérience wana yo beso okozwa expérience wana donc toconsultaka baplis age keno so consulter ya malamu ozwi ya mabe obwaki yango wana tokota baformation te keno tokenda formation moko boeza kuna na mpe tozwi pare te parce que na tosali mariage tekena parne biso mariage civil tanke religieux nano te mais kosolaka na bamikolo o baleki biso na age bapapa o baleki biso na age o papa boye na boye bafanda ndenge na mwasi ala sobetela biko masolo yo mpe ozozwa expérience wana yango ba wana secret na biso mais na mboka on dirait mariage mingi eza kaka coutumier bacivil na bareligieux mpenza eza mpenza te ça dépend ya possibilité religieux eza nango mais coutumier nde yango nano totosaka na liboso parce que ata osali religieux osala na coutume parce que na religieux oyo état civil bakotuna est ce que mwana oyo obala mwana na bino est ce que bino bapara boyebi soki bapara bayebi yo te ndenge nini bakotombola mosa ebe ndenge nini bakoto respecta nanu coutume après boke na civil obe religieux bongo sikoyo ndenge bozosala bamabala ndeti na bamboka est ce que badifficulté par exemple ya coutume elandaka bino te yo par exemple papa Jonas na yebi toza ekolo nini mama Brunette ntango so obali moto ekolo mosusu est ce que na mboka bokutana na badifficulté te par rapport ndeti ya bacoutume ke coutume na yo na coutume ya mama ebalani te pe te badifficulté na mboka na mabala ezalaka te nga mpo nayebi badifficulté oyo ezalaki no na bacoutume soit disant soki oza même clan okoki kobalana ti soki barelation eza wana déjà kuna babota difficulté wana eza bokoki kobalana te mais soki kobalana na bino difficulté wana ezalaka te lobaki choix ya motu anga na kobalana na famille wana te parce que mentalité eza wana bakosupporte yango te yango wana mais ndeti baconflit oyo eyaka par exemple na bacoutume ube motu moko abali place esengelaka abala te est ce que bosi bovia baconflit ndenge wana na niveau neti ya mboka bareglaka yango ndenge nini bon faut basalaka divorce parce que soki babalanaka te bakosalaka divorce dans le sens que soit mutu moko abala kuna makambo akindoka ebima kuna bakoko balobake banda génération ya génération famille wana bakoki kobalana te soki bino bobomi matoi boke balana ero banomona makambo ti bakose korefere keno makambo ezalaka awa boye na boye basalika divorce sikoyo ndenge papa Jonas oyebisi biso bosali 15 ans de mariage boboti bana 4 na mama Brunette tomonaka baconflit mosusu bona yebi te so na mboka ezali na bakitasa tokutana na bacouple mosusu omona mwasi na mobali ntango bazali bango mibale bazalaki bien ntango mwasi abandi kobota omona bolingo ya mama ekomokende pa bana nayebi lisolo mo babetelanga bato badivorsa parce que papa lobi atuka naokoka su te na bala mwasi na ngambe ntango kaka abandi kobota bolingo nyonso ekomi na bana azokupenga su atuka naokoka su te foka atuka bona bengisi deux famille atuka ezalaki matata bino ntango bana babandi koya na libota na libala na bino est ce que baderangeaki bolingo na bino te te oyo ezalaki no mama apesa affection nyonso mpa bana non oyo ya bana oyo ezalaki no soki kolambela mwana eloka mwana ya papa eza teke no apesi affection nyonso mpa mwana ke akipenga te te eza te mama Brunette est ce que eza kolinga mwana akolingaka apesu papa fo abokola mwana abokola na su papa epa na biso na couple na biso epa na biso eza bongo mama Brunette olobi nini par rapport à ntango bana bakomi na libota papa lobi okabolaki te makambo ezalaki normal ndenge nini ogéraki temps na yo komo ozalaki aussi prendre kogere bana na kogere papa moto na moto azwa esika na ye oui papa uti oloba mpukani nakabolaka te nakokabola pe te mpo toza eloko moko nde nalingelaka bana nga nde mpe nalingelaka ye nde namemelaka bana ndenge mpe namemelaka ye
donc nyonso en tout cas eza bien tofandaka bien nyonso bien nakabulaka te donc namemelaka bango donc ndenge moko nakokabula te ke nalinga swati nalinga papa bana natika bien nalinga bana papa natika te bango nyonso namemela bango ndenge moko tofandaka bien nyonso mpe ya bien. Papa Jonas, on va connaître que na suka émission na biso toyiki kosola bino tomoni ke boza na 15 ans de mariage bozovivre en harmonie sikoyo toyiki tokabola bino basekele na bino eloko nini ezosala te ndenge bolobaki awa soki likambo ezali makambo ezalaka te mais bozocontinue kotenir 15 ans tobandi na mama Brunette tokosukisa na papa Jonas basekele na yo eza nini eloko nini osalaka po ete couple na yo ekontinue kovanda na kimia mpe bokontinue kokoba babulo boza na yango. Mpona ngai antuka na mobali nazwaka ye nazwa ye na mabe te tofandaka bien donc tozalaka bien ntina ndenge mpe tozokende mpo mwana biso oyo liboso wana déjà donc abotama na 2010 déjà tozokende ti baye kokoka 4 déjà en tout cas mpona nga na mobali na nga en tout cas eloko ezalaka te tofandaka bien nyonso mpe ya bien ti mpe baparent na mpe bamama oyo ya biso mama oyo ye aza mama oyo ya nga papa oyo ya nga aza mpe papa na ye mama oyo ya nga mpe nde eza ka bongo tofandaka bien en tout cas mpona nga basekele na yo eza nini mpo bokontinue kovanda na kimia na libala eloko nini osalaka lokola mwasi mpo okoka kobatela kimia na libala na yo kasi ezalaka soki ndeti namoni ya mabe mpona mobali na ngai nakobenga ye papa eloko oyo osali nasepeli nango te papa mpe akoyeba ndenge nde tokofanda tokosolola ndenge bien akoloba mpe ke mama soki omoniki nga na bongo te nasali antuka olimbisanga nga mpe soki ye mpe akomona ya mabe mpa na nga akosenga bolimbisa antuka mpona wana mpena na bana na ngai na mobali na ngai mpe na famille na ngai na famille antuka eloko ezala te tofandaka bien na namona te ke swati to mama wuta o aya koswatisanga to swati leki ni ya mobali to ya mwasi te mpona wana antuka tozalaka na biso malamu nyonso wana tosololaka malamu na mobali na nga tofandaka kitoko. Merci beaucoup maman Brunette tozosukisa na papa Jonas basekele na bino ezali nini na kati ya couple na bino mpo bocontinue kovanda 15 ans durant jour pour jour. Bon, basekele na biso eza boye parce que ye eloko moko abosani parce que basekre au moins azulaka mobali na ye parce que soki nga nalobi ke lelo nazolia pona mama azosalelanga pona parce que nga ozala fidèle na mwasi wana parce que aza na soumission ndenge nalobi ke lelo nalia pona azolamba nanga pona epa na ye mpe soki alobi ke nonga naza na mbongo papa nga fona lata liputa boye nazosombela ye nakosala tu nasomba parce que aza mwasi nanga posa na ye esengi bongo nakosala oyo shwa na ye oyo etindi soki mpe naza nango te akoyebaka aza nango te yango asalela yango te nakoyebisa mama mikolo vraiment nakoka te tela tozala boye na boye badifili oza nango boye na boye yango seke na biso yango tozovanda na libala 15 ans wana oyoki oyo tolobeli donc fidélité dans la soumission c'est ça. Ok, merci beaucoup papa Jonas, fidélité la soumission. Ya solo bandeko boti kolanda émission na biso toyambaki bongo papa na biso Jonas na mama Brunette Mbaki bango basali 15 ans de mariage avec 4 enfants bapartage baexpérience na bango fidélité na solution eloko bainsiste nango epuis eloko moko na retene na couple na bango koyeba kogérer babelle famille koyeba kogérer babelle famille epuis soki likambo eza na couple esenge bovanda boyeba kosolola ça ne sert à rien kobomba likambo na mitema contre partenaire mais s'il y a un problème il faut vraiment le traiter yango nde basekret ezosala ke bavanda 15 ans jour pour jour mpona ngo tosiki wana tokali na prochain numéro bage.
Papé, Landa Ouest Production TV. Merci. N'oubliez pas de vous abonner.